Bakunziamboka, bravo lisseuse. Ministre de la Justice, Constant Mutamba. Osozangate partout. Hein? Makambwa batu bakufi ne stade. Namonyo sunakati. Pona ko interdit ba concert. Bevenement ou soit le kate ne stade. À part. Bevenement sportif. Namonyo sunakati. Waka mulai ko lega bangwe. Ok. Me Constant. Oyebi. Se ba okanga. Ba okanga banani, hein? Oyebi déjà, non? Il y a des ministres et la justice. Oyebi déjà, banani, bana raison. Nani ba na tort. Oyebi déjà. Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote barando. Na barandonette. Bote batoyo balingaka rando. Na ba oyo balingaka randote. Bote ba jeune garçon. Na ba jeune fille. Bote banamike. Na ba bébé. Bote ba sainte anoirite. Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, li kambo itali, batu bakufi ne stade, eza li kambo, yeba musicien te. Ba musicien, batu bakufi na la samba te. Po la samba, Wera mtala kiwana, wera mta kipagango. Na sekirite na makambutu. Soe batu wakwaina, bakufi na lazamba. Ndenge si bakufa kuna. Ezana charge ya wera. Me batu bakufi na stad. Na konseri ya Mike Kalambai. Ndenge bakufa kina konseri ya Fali. Eza ba mizisente. Dosoe batu bakufa kinechi. Da konser a Fali na Uarena. Baringe ba konvoke Fali te. Ata na justice a France, baringe ba konvoke te. Soki ba konvoke ye, auzala kom temwen. Pa temwane. Sikoyo, le même batu. Pona yo kike basangani, ba membre du gouvernement, ba lobby siko makambo ba lobby. Donc, batu wana basangani, na bato basali mabe, po ba loba, makambo yo, enanjelate. Na loba ki na bino bien, Costa Mutamba oye okosala makambu obabimisa mbongo te na kesi ya leta. Osala makambu yo ozolo bakaka na munoko batu bako bimisa mbongo batu mosusu. Batu bako sofre batu mosusu. Pe rezulta kitoko epesaka te. Kaka oyo epesi kitoko bato bimisi na boloko. Soki pe ba inosa penza mbabimi. Wano salimusala kitoko. Me bimisi pega mbongo te. Opie mbongo te. Po bato bimisi na prison. Nandimite ke soki bazaba inosa. Ode domache bango. Rien. Ozomo na makambonga na olobe. Makambu tu koston zolo babazo kumisayo po ezali ofele. Eh, maloba. Siko boye lisusu. Après avoir kokotsa mbongo. Oba futi pona ko loue stade.
bo sécuriser bien té po nanini bo boy ko bimisa mbongo bo boy ko bimisa mbongo po na sécurité pana bino bo tindi de ambulance bo che ba quelque infirmier na ba docteur wana bo benga ngo sécurité wana sécurité té wana lié première urgence hein esa urgence premier secours ouais donc premier secours en abosso na kombono ndenge biso na poto to tambula ba voiture non oye bien ou non na chaque voiture et tambula na poto to za na ba bande ba kisi ba comprimé ba ciseaux babilo ko tuba pesa ka premier secours soki mutazoki hein atayo zaki na accident ngote no toru to moni accident mutako bima makila obimisi babandu ano pie premier secours avant bambilas mosoje ya na hélicoptère po ba évacuer ba blessé grave ba l'accepte so beninga okanga bemoraji donc premier secours Mexico sécurité bato wadande ba police no chaki lokola bazali mal payé bango baye wana po bazwa siko mbongo na maboko abatu tala ba police che na ba o chaki na civil na batu muso chaki normal wana yote ya constant oya collègue nayo ndango lobaka na bino toa po ya gouvernement ba komo sécuriser na ba Maria Tumba do soki ba sécuriser Maria Tumba seke ba sécuriser ba te belé ba chacha d'or ba te belé kake o ba sala ba kombo na ba boss Siko plus oyo chagi po bazala wana batika ona nani. Batu bakoti en désordre. Na ba police bakomo tindika batu. Bakomo beta fimbu. Ba police na yo pona nini? Parce que concert e bandi. Twelingo banda. Batu bazana ne bele di banda. Balingi siko bakota en désordre. Tala, la sina lo baki on émission mususu wana. Problème ezali na entrée, problème ezali pe na sortie. Boza la capacité ya ko organize te. Nombre batu wana. Bakota bien, babima bien. Bwana biti dikara soka sali mobulu to beti fimbu. Wane ya place a 2000 personnes te. 80,000, 100,000 personnes ebele. En plus pona entre batu bakota. Ba porte bouchaki soye komye bo fungulaki. Alo ba VIP. Bako kota kote na bangwa. Batu mousoso wana. Bolingay bo sinale. A partir ya erbo tukangye stade. Porte. To bolobi. Soko ye retard. To yina era konsere bandi. To avant iner. Okozana mulongo bwano kota malembe malembe. Soko koti ta unkonsere ko sila matali yo. Batu bakoko ya van. Po batu belepe bakota ki deja van. Batu wana babanga ki bakufa. Babongi si bavina bango. Bayebi ke nantre. Mobule ko ozana. Soki tembe kene tuna bango. Bayeba ki pena sorti. Mobule ko ozana. Ba misusu wana,
tango batu bako bima ne stade. Bango ba chikali na bango nanwe. Batu bima ka bango bako bima bata souke. Balingi mobulute. Foboye baka modela ko bimisa batu. Kote ni boko banda. Batu ni bako telema. Bokoro ba meme na mikro. Ton concert chili. Bo annonce concert chili. Bo vanda mutu moko ta telema bima. Ba protocole batu bazaona ya sécurité. Ba relaxa ndenge boko bima. Tokolo ba na mikro. Bato bazali kote ya nini. Bo telema. Bo landa nzela wana. Bo kena malembe. Makambu pete ke oya kosa abobulu toko bete fimbo te. Bolobibo kena malembe mwebo yebike. Bango bako yoka pete misusu. Bako kenega na desert. Me ezana bato bando frene bango. Naba fimbo te. Bakangika abisika wana. Babaraje bogocha. Bolobi bafanda lisusu, po mobulu yali. Bako loba na mikro. Bako leksa ndamu ndamu. O ngana ko loba ya likolo, likolo tamu sope batu bakufa. Me bino nde. Boko telango kurto bo sa formasyon. Prodikter te mutu achaki sekirite. Mpongo obino bozwa kezala kina ya sekirite. Yango bochaki ba polisye na bino. Siko ba polisye non paye. Batu musu bako linga mulongo te. Bako ba kocha nga fine loko. Tala mulongo ya mula ikuna. Ba misu bako linga te ba dublaka bango tulte. Bako silika bako tindika. Polisye ako tindika beti mbata. Ba niyachi ya kufi nengeleki. Ba polisye mal peye, si mwa no peye, ba zwa mbongo nde na maboko batu ba wakalana. Makambuna ko loba yangoyo, gouvernement na bolo baka tro ko leka peroke. Ata peroke loba abongo te, gana mwona ba chaku ba loba na bango te ba vanda kalm. So ki yo lobita ko loba pete. Ministre de la Justice Matalana Ozola Late. Oyebani partout. Do batwazo mona kagayo. Babosa ni kutu peywa ni ana président. Babosa ni ana premier ministre. Atato zo mona yi, mwana mwasi. Babosa ni ke ministre ya jeunesse atona nzoto. Tole bwakama sime bwakama. Bako tala kaka yona penisyon na yo. Sikoke sangana su na bato yo. Bangonde mbabomi batu. Bangonde mbabomi si batu. Me bakomi a. Bevenema mousu zezate. Bako muna ya ferezali. Ya faleza. Bako banga bakoka susu te. Bakoko sekirize te. Yango batu bakufa no. Bongo te. Antuka oya mamba soni. Ya makamba soni. Bwachaka mbongo te na makamba bele. Po makambo bolo bake. Polisa sala na pepla sala. Ese nga bino bo chambongo. Banda ku bazo buka bazo yiba wati. Batu wana maganga anabutu wa bengi telefoni bo yaka te. Metangu bakula munga na tongo. Batu wana uba pibibi. Bazo yiba vwate na mamba chofer na mamba genebula. Bino bo kumine bakwentu. Ba chofer wana bapiaga ambongo. Piambongo, piambongo. Obo otambula mabe bo osala bouchon.
Ozo sekanini batu bele na voiture. Toko beto fimu na miso batu. Sala pompage. Po na nini bozo chambongo te. Loka bo chambongo te maloba. Maloba na bilo tango fonksyone te po boga soni te. Bo che foti na mutu mosozo. Ba taxi men ba manifeste, ba sali manifestation. Mboka oya bino. Tango president akangama na mbuteyaj. Ba taxi men ba kanye na mbuteyaj. Ba chauffeur, obebo pousate, te. Population 10 millions d'habitants. Boza na njela mokoka ekende aéroport. Fobo le kali kolo. Ya poma tete. Kaka na pom moko ya matete. Na bato ba osara ba coup d'état. Na bato ba nao luka ba bo makabila. Ba iba kateke pom matete za nango. Pom matete za li batutu ba lega wana. Kolo ba nanga peteke bo kontola. Ata bo kontola. Na kolo baga mingite. Polika mama bele kate. Bo zanga banzela. Pona nini bo chambongo te. Tango botongi son mouton. Mbondenge bo uloba. Ondire botongi otorote. Baseria kabila sina rambo. Tango bongisi boulevard du 30 juin. Ondire bongisi. Route. Banda. Lubumbashi timbandaka. Zoaka boulevard du 30 juin. Modèle boulevard sobo bimisi mbongo ne lokomo. En plus le kwango za rapona bino. Pona peuple pété. Na 30 juin wana. Ba peuple bonan ba koma wana te. Banda za na 20 ta tia komina 50 ans. A koma wana te na boulevard du 30 juin. A osa nini wana. Yangwana bato nenge bakufi boy. Bozaki na tina okanga konser a falite. Na konser ya fere. So bolingi bolobi na bango. Tozong siri bino mbongo ebele. Bino moko bo organize sekirite. Ya antra batu na bino na kobima. Batu bakufate. So bandimi. Bo pie bango. So bandimi te ba bangi. Wana konsere zate. Me boye a. A batu bakufi. To suspendre nanu. Jusqu'à nouvel ordre. Kaka bevenime sportif. Po bana mi bali mba yaki bele otala match. Eh? Bongo so e bana basi bakome bele po na otala match. Ba okufa lisust. Po bato ba kufa ka mingi kuna so na landi basi ya. Mibali pe me basi. Na mibali ba mesana kwa otala balete. Mene ba peyi mususu. Basi ba kendeke bale kotala. Na Congo Brazzaville. Na Angola. Basi ba kendeke bele. Na Zaire pe ba kendeke. Memuke. Tala, Costa, ministre de justice. Makambuna koloba, eza kontre yote. Eza nde loko, eza na posa. O sala, no? Wana posa sala. Da oliboko fe kontre na posi. Bandaka na misi, sayeba, eloko nini? Eko sala po, makambu e sala ba. O comprene, no? To kanisa. So batu wana ba kei. Ba yoki makamunanga ite. Ba polise ba ke ba okende na moderni. Po nani tango ba polise ba okende. Orye makambo ke na norde komi a desordre. Donc loboko na poche fe kota. Ba li mal paye. Do tango lobi ba kanga ba defwade.
ba policier na mutu na bango e ba yebike place a rotia ba deux fois des athées ni na prison ni na kasho so ba tche na kasho azangi mbongo famine du kambongo bongo ba policier ba yebi bongo bongo angope po na bango ba lino paye chef rozwa mbongo akangisi afuti pipi bango Peba okomo welela. Chef nga mufona kine turo. Biso foto kine. Bozela, bozela. Desordre public. Do makambu yo koloba. Nazo komprende ya susi na yo. Ya pe social people makamwane sila. Menga papa rubu na hotel iso clair. Makambu to lobi zero. Eko sala mate. Eko simba pete. Eko si la pete, eko ya makasi. Pepla boi, ba pasteur ba boi kokang eglise, ba bo ki tsa so miziki te. Bwana ba mwaye te, foko cha ba mwaye. Na mwona ki, ba kamnyo sike ya vwa ya polisi ya, na ba minibis. E kitek na matade ba nako ya wana, na mwona ki yao. Wana bozo prepare ndelika mwosuzu. Mena okota na badita itea. Na koloba pelika mwona kanisitea. Pona go panza ba sekre na binote. Na zawa te pona panza. Na zawa pona bongisa. Kostan. Yoga nga chikolo kwa la papa na yo. Tika matalana. Tika matalana. Chape nisho na yo. Beta shosir na bien. Beta kazaka. Ale kende na birono vanda. Mula ino wana pena kubanga te. Nga pena ya mula ye. Emeteno na tingai pe. Kota na birono vanda. Rezone na malembe. Banda kotala wabiloko ezo manke. Banda kotala makambo yu linge salama. Model nye wakende bien. Banda kosala kukalikile. Vanda. Koloba pona koloba te. Wacha kute. Kosta. Na kanzo yoke linga imwana. Ndengwana te. Alo felicitasyo lisusu. Na nengo bimisi batu na boloko. Bamile keliko bimisa iliboso. Ozongi. Obimisi su katsa nkelike ndengi na yuki. Antuka felicitasyo osali bien. Bien sir. Ochena piso mbongo te. Me, olongo li bongo na pasi. Wane pie rezilta, ya bien. Me ba defwa no, nga dakore ya uka nga tu. Problemi ndi, e ucha desordre public. Pama te manke ba mwayen. Ba jiji na yoro baki, ba banda kudiansi wite. Ego simba te. Manke ba mwayen. Ba iglise ozolo bake, ba kanga, ba dimne ba volim. Ay, makiso sila. Ay, kia diki beni. Ay. Ngeye sakana na diable noire, sarabasa. Chimba zakala. Chimbazakala, chimbazakala wawiri, Aïe, ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on est à Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 un homme qui a été
Eh, JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, la mon boss JP Kiama, on a un rose à Nisaoté. Donc, on a quoi que les catisana, la petite mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, y'a Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on est Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiama. Bonjour, on a parlé de la combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au fond, il y a un poste de JP qui a un poste de boss, il y a un poste de danger. Donc, on va faire ça dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP qui a ma, eh, nzambe na ngai. Ba boss ba zali, eh. Ba boss ba zali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, na mon boss JP Kiama, on a un rose à Nisaoté. Donc, on a quoi que les catisana, la petite mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon tébélé, belé, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma famille, on a Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la petite vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, je suis venu à Kelenia Combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, il y a un poste de JP qui a un boss, il y a un boss, il y a un danger. Donc, on va faire ça dans le monde Lazaki. Il y a un boss qui a un boss, JP qui a un eh, nous sommes là, ma boss est Bazali, eh. Ma boss est Bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiama, on a un rose à Nisaoté. Donc, on a quoi que les catisana, la petite mon boss JP Kiama, boss des boss.